na utaki kuna epa bandeko la biso misusu kaka pona koyebisa peuple congolais ke esengeli tokende kobunda bitumba kosilisa likambu oyo toumisi yango tangu mulai topesi Chilombo maloba nyonso tokokai kopesa ye me tomoni enfin akoki na ye nalobaki na bala kozonga malembe na ndeko toaki na mwa lisolo kasi ya kamwa na kuti la quartier 3 batu balalaka la quartier 3 batu balalaka tika nzambe elola batela bino en tout cas na kuti bino boza kaka ya kotelema ngala lobi olika munini nayebike bandeko baokende faden po milulu minene ezali kuna bato bauti bipai na bipai me namoni kaka peuple ya lamuka elobi biso fo tozalaka na litoi likolo ya lito lisu likolo ya li lamuka ne tombera pas lamuka ne tombera pas lamuka ne tombera pas Ingeta Martin Fayulu président de la République Chilombo elokote ya solo Chilombo aza elokote bandeko na ngai na banzi bozali informé bomoni consultation ya mwana mboka Chilombo lolenge boni a consulté batu na ye ya UDPS lolenge boni alingaki asala union sacrée des démons bomoni ba démons bakoti pe la kati ya boatu wana me batu mususu lokola bazalaka na mwa inspiration divine po mwana ya nzambe ata démon sakai na ye suka nzambe akobenda ye nde bemba la Guadeloupe bandiko le bemba bandiko le bemba a regretté alobi eloko nini nakendaki kosa Chilombo bandiko rappele ndenge ni abundaka bitumba bemba leli alobi si je savais mais biso toyebisi bemba boye lokola yo o acceptaka l'inacceptable cette fois-ci na lamuka yo moyoya la peuple moyo pusana bamba te tokolinga nyoka te toboyi nyoka esengelaki mbala moko na regret na okele pa Fayulu oyebisa yeke président na regretté comment nalingaki nakende ta kokende mpona saa nini nayoka soki kozala malamu metala makambo la kutani na yango lelo na yeka koyebisa peuple congolais tozo répondre batu mibale biso na bino tozali ko répondre Moise Katumbi tozali ko répondre Jean-Pierre Bembate tozali ko répondre journaliste oyo Jean-Marie Kassamba toko répondre Jean-Marie pourquoi Jean-Marie alobi ete débat la biso ya minyembwe ezali faux débat alobi ba Rwandais bazali te ba mona Rwanda ba tutu wana sont des ba Hutu sont des Congolais biso tokoki kondima yango biso ba Congolais tokoki kondima yango pamba te soki tomoni elongi ya Ruberwa totali elongi na biso tozali ya moye kokana soki totali Moïse Nyarungabo biso na bango moye tokokana kasi boni ye Jean-Marie aloba ete débat la biso na bango ya minyembo eza faux débat la biso na ba Rwandais eza faux débat est-ce que biso tokotika ye est-ce que biso tokotika ye iolela mama bilongi na bango ba Rwandais iolela mama message ya mama iolela mama bilongi na bango ba Rwandais totali Ruberwa totali Kabila totali Jeannette bilongi na bango ba Rwandais iolela mama soki otali Mabunda otali Shadara otali Kabere bilongi na bango ba Rwandais iolela mama bilongi na bango ba Rwandais soki otali Kamere Kassamba otali Kanete bilongi na bango ba Rwandais iolela mama bilongi na bango ba Rwandais otokombo lamuka ne tombera pas ingeta yango nalingi koyebisa bino boye esengeli bozala vigilant
matoi na bino ezala ntango nyonso ya kofungwa mapamba te tokozonga lisusi mate. Lokola bomoni déjà Chilombo l'échec na ye ya consultation na ye ya IDPS basali formi lokola maladi ezala Congo te bazwi bakashne oyo batindelaki bango ezalaki lo ebele mpo bateka bakabola batu bamoni ete bakongole tosalaki ya biso mpona kokabela bana mboka balobi balowana na décembre lokola bakofuta batu te babimisa ya basala musala ya koteka yango nde omoni Kasongo azwi mobeko ya koloba kashine sa niezo zoba ya muyembe abakisi to ya corona mpo bango baza kotambola lokola bafrançais corona mutu afabrike yango ezali bongo président ya bafrançais ye mutu na baprimacour na bango na bakisi na bango nde basali virus na bango ezoboma kaka bango moko nzambe ya baafricain nzambe ya Congo a permettre te corona e kokotela ko na Congo tobelaka kosukosu te na Congo tozala ba fièvre te na Congo tobelaka malaria te e bongo maladi ya corona euti wa corona na bango eza ya biso te tala mayele mabe ya Chilombo alors bokeba po mayele wana ezali kaka kokoba se kokoba nde balingi bakotisa biso na confinement léger bomoni ndenge bazali kopréparer baconfine biso bazoconfine biso pourquoi pamba te Chilombo aza eloko koyebisa peuple aza eloko koyebisa peuple mbongo nyonso ale plus de 10 millions oyo abimisi mpo na consultation na ye na bato ya IDPS sikoyo mbongo wana moyafuta basoldat moyafuta baenseignant moyafuta bafonctionnaire tala ntina balingi bakotisa biso na confinement oyo toyebi mutu na makolo alors peuple congolais ala litoi likolo ya lito lisu likolo ya li po cette fois-ci tokokotela bandaku tolobi soki akoloba te etali biso te esengeli etalaka makambo na base mais biso peuple congolais toyebi ete président oyo biso tovotaki ye wana nde tozotambola na kombola ye nani kombola ye nani kombola ye nani yango tozali koyebisa bino boye ndenge tozali kosilisa makambo ezali kosalama bomba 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 bapanza nasakola naloba likambo ya makasi ezali ete mwana mboka Vital Kamerhe abimi mwana mboka Vital Kamerhe nde tosoloba boye aza na Afrique du Sud bamemi ye kuna mpona nini po lobi na 2023 azali pio ya Kagame bolandanga na bokebi nayebisaki bato soki Vital Kamerhe abimi boyeba ete élection 2023 ekozala mais président de la République préparé par les Rwandais Zabongo Vital Kamerhe sikoyo biso peuple congolais tolobi boye lokola biso toza bakongolais attention mama bakongolais toloba mingi mais tosalaka eloko te cette fois-ci tolobi tokende l'action po toboya Rwandais akende Félix akende peuple congolais a gouverné mboka na ye moko sikoyo leko tokosala nini biso baso tango tozobima mbala oyo tokofete libanda tokofete libanda tokobangisa muninga tokobangisa muninga paske lamuka ekobanga paske lamuka ekobanga tolaki Chilombo boye lokola ye alobi a contourné peuple congolais plus de 91 millions d'habitants abomi biso la nzala abomi biso kozanga éducation abomi bana biso batangaka te aya ko continuer entreprise ya ujana na kuluna toyebisi ye avant to fete bonne année ye na biso tokotala na nzoto la nzo tokotala na nzoto la nzo tolobi cette fois-ci article 64 na article 63 ekosala mosala na likambo mabele sangwema likambo mabele sangwema tolobi lokola tosala likambo mabele ruberwa akozwaka mabele na biso kabina Félix na kabina kombola bango kokende mpona nini okala zoba ya kabuya
aleki na télévision mpona kokende koyebisa na peuple congolais ke Kabila na Félix bazali bakolabora bango kikolaboraosala na Congo camarade ami na bino bosalaka na Congo est-ce que plus de 91 millions d'habitants tosepeli bango mibale bakolabore na Congo oyebisi bango bikolaboration na Brazzaville epasa su nde bakolosala yango na Tchad nde bakati yango Moise ntango bafonda lamu na yo ozala peuple congolais oyo bayebisi yoko mokolo kopasa na liboma biso tokolekisa o de quoi nous sommes capables Moïse Francis Kalom Jacques Ndala lokola bobandi affrontement biso mpe toye na affrontement soki bozali pio ya batanzanien ya baburundais ya bachadien et cette fois-ci biso na bino tokotambola ile mpona korepuse mutu nyonso azongela mboka na mutu nyonso azongela mboka na Congo restera au Congo Congo ezali bakongo kibana ye soki papa salaka na SNEL eza mabe papa koye kosanga musala te po soki azangi musala bala moya balia bala moya baza malamu yango ye azali sikoyo kosangana na peuple congolais mpona koelabore mpona kobongisa bacuisine interne lolenge nini tozangisa bango kimia mpo bango bayebaki teke tolobaki ane ya ane eza ya libération Félix alobaki na biso ane ya baaction ye asasali baaction alembi sikoyo biso toye kolibere sikoyo tokolibere ndenge nini tokolibere ntango ngai na yo toza vigilant ntango ngai na yo tolongoli père kobanga ezala te Mobutu Sese Seko alobaki na biso akobanga te kasi akobangisa cela veut dire biso mpe bana fayulu tokobanga te kasi tokobangisa yango tokobangisa banani tokobangisa bakongolais rwando tokobangisa système kabili tokobangisa batu tu oyo bazali koya kointimide peuple congolais bato oyo batie maboko na bango likolo ya provision ya bakongolais mpo bakongolais babika te Félix ntango akokisaki 6 mois nayebisaki peuple congolais Félix ale budget ya 2001 me bato bandima yenga te na 6 mois kaka ale budget ya 2001 ntango asalaki 6 mois sikoyo ntango asali 2 ans ale mbongo combien Félix ye moko aza ministre ya finance akende akobimisa mbongo ye moko akei aboyi failu biso mpe toboyi aboyi failu biso mpe toboyi biso mpe toboyi biso mpe tokimi soki boyi failu biso mpe toboyi Moïse ne changez pas Moïse ne changez pas Moïse ne changez pas Aïba numéré il est toujours volé Moïse ne change pas Katumbi ne changez pas Katumbi ne changez pas Moïse Katumbi ne changez pas Aïba numéré il est toujours volé Katumbi ne change pas Chilombo ne change pas Chilombo ne change pas Aïba Chilombo ne change pas Aïba pouvoir il est toujours volé Chilombo ne change pas Chikata ne change pas Chikata ne change pas Chikata ne change pas Aïba pouvoir il est toujours volé Chikata ne change pas Katumbi ne change pas Katumbi ne change pas Katumbi ne change pas Aïba minéré il est toujours volé Katumbi ne change pas Moïse ne change pas Moïse ne change pas Moïbi Katumbi ne change yango na yebisi bino boye bandeko na ngai tango ekoki article 64 ezali mobeko likonzi ya mboka nzambe ya lola aza contre makambo tozosala te yambo tokita tobima totunaki mpe ye mokeli ya lola mpe mokili totunaki mpe ye le créateur ya Congo esengeli toyeba nini oyo esengeli tosala lamuka loya
Lamuka oye! Lamuka oye! Yango tolobi boye. Makambo ya kobanga ezali. Makambo ya kolenga ezali. Makambo ya pamba ezali susu. Biso na bino tango tozali koloba. Tokende moto atikala. Moto atikala. Et puis na lingi koyo biso boye. Tango okobima kozalaka mingi la société ya kotala kasima. Ezali secret moko ya mabe oyo mosala otatikala libanga ya mu. Soki po lingi kobima kotuna ka voisin. Kotuna pende kola yo. Pona nini? Ezali likambo ya David. Si David a dépendé kaka la famille na ye, mais David a kwesa Goliath te. Soko tangi histoire wana ya Bible ya David okoyoba makambo la zo yebisa yo. Parce que tango papa ya David atindi David akele kotika biloko, ayebisa ki David te kokeko bunda. Aloba kele kotala bandeko na yo po bango bazaki na front. Mais tango David a komi akoti Goliath aza kofinga Israël. Atuni bandeko na oyo ezani ni bandeko na babito yebi ozaka arrogant. Toyebi ata makambo atali oto lingika koko ndenge batu musu bazo déstabiliser bise lelo. Yo mwasi ozokele koloba makambo ozobanga te. Bapesaka yo loko nini? Bino bobimaka la tongo kokele kotelema bokufa lokola banya. Te yebisa yo mutu olali ndo ozokufa lokola nya. Nga mutu na telemi nazosala musala na nga mpo na Congo. Yango tolobi kotunaka mutu. Poso kotuni akopesa faiblesse balibota David. Mais David ayokaki bango teke koluka batu mususu. Ndenge ngai pe la ye pembela bino pona koyebisa bino ete Goliath o kombo Félix. Goliath o kombo Kabila. La fin de toute chose est arrivée. Bakozalaka lisusu la Congo te. Botanga Esaïe chapitre 6. Na verset lango premier tina suka. Nzamba lobi boye. Esaïe na pesio maloba. Okoloba la bango me bakoyoka. Na kwandirsi mitema la bango. Baza na misu me bakomona. Esaïe tunaki tiki na mokolo nini. Nzamba yebisi ezali kaka mokolo ngala kokita pona exterminer race wana. Yango toyeko yebisa bango. Na décembre oyo balinga te mvuluzi azala mabele mama Kipavita azala mabele maître Jésus azala mabele poto exterminer race ya Félix na Kabila ba Rwanda batika Congo et Congo etika la réellement libre le peuple congolais. Yango yo oyo souffra bandakala yo oyo nyokwama yo oyo vivaka te ozaka coexister par la grâce de Dieu. Tolingi to boya grâce de Dieu tokoboya yango lolenge nini. Parce que bamindele o bazala ba flammation bango bazolia malamu mboko na bango za développer Congo bo priya ka ba église na ndako na balabala na balabala moko bazala ba 15 églises mais comment bino bazozala liberté bandoki bazozala malamu e bino batu bosambelaka Yesu bazozala malamu te batu na ba pasteur ba bino quel évangile ba memeli bino de Genèse jusqu'à Apocalypse ça bitumba la bitumba Bible lobi ce sont les violents qui hériteront le royaume des cieux ce qu'on ça violent to ko hériter le royaume te mais yo congolais pour libérer Congo faut ça violent Nzambe dilo ba ko sabiso Jésus abundaki Yesu ayabi bolo bala renard wana rod c'est Jésus 3 fois saint alors bi boyebi c'est rod wala je suis déjà là n'appelle les hommes sabango be rod wala nous sommes déjà là tozali awa lokola boza be rod boza kokende boza be rod tozali déjà là lokola toye ko libérer Congo nini tomona na uniforme Babengana na école. Pour la nicotine pour la minerval. Pour la minerval. Bila besoin de gratuité te. Voilà ngote. École na bilo kombo la ngoni. Malako. Bande ko kasi botala makambo Kabila eko lukala mboka. Ba Rwanda soki Félix kasi ekala Kabila. Félix basali étude na Kigali pour la ko étudier ke bana oyo bakoma ba illettré po bana ba Rwanda bazo esika. Kasi botala gratuité. Babengani mwana oyo ayekolela sikoyo la media papa na ya sala kate mama na ya sala kate mwana lobi na yoki batu basolo balika mamboka tika na ya tala mwana yo ayekolela pa la bino sikoyo bino batu bomoni mwana oyo alobi na yekolela na parlement debout po batala avenir nanga sikoyo ba para mitema malamu o bo mesala ko sunga bo sunga ye kasi yo za skola classe ni siko soki tolobi to benga yo soki batindelo mo eloko po ofuta minerval tokozwa wapi
Azana mikondo akopesa adresse na ye pa ya bandeko bazali awa tala aye kolele pa la biso pa yebiete toza babundeli merci kende biso tokoluka yo okopesa adresse ah boso adresse ne malamu tango bakotindele mo eloko bosungiye merci bo biso bino la banzi to silisi bo milengele ngonga ebelemi wala za maloba nzambe tata maloba ya kimpavita maloba ya mvuluzi maloba ya maître Jésus